Ebele bayebi te uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te. Mbote bandeko balandi ya Vuvamu Television mpe boyei bolamu na kati ya emission na bino mokolo mwa lelo. Bipai wapi toyekolaka to mpe totangaka manaka ya kibokoko ya baindo, calendrier negro africain. Mingimingi tobandelaka na wana mpo ete bososola mpenza malamu malamu to mpe tosimba yango mpenza malamu. Lelo na kati ya manaka ya baindo, calendrier negro-africain, tozali bongo konto mwa yambo na sanza ya mitano na bopemi na yango ya yambo mpe na mobu 132. Tokoti deja na deuxième saison na biso oyo ezali eleko ya kianzu to mpe eleko ya elanga mokie. Tolobi konto, toza konto les premiers na semaine, na première semaine na biso ya 5e mois na biso, donc tobandi sanza ya mitano lelo mpe toza nanu mokolo ya yambo na semaine ya yambo. Wana ezalaki date du jour na manaka na biso ya baindo. Nde ekosengela na biso lisusu toyeba ete to mpe tobalisaka yango mingimingi na manaka ya bapaya oyo bino bozali kosalela ti lelo, kasi biso tokoinvite bino bosalela manaka ya bokoko ya baindo. Lelo tozali jeudi le 14 janvier 2021. Kasi mokolo yango ya le 14 janvier, événement nini emarkaki histoire mpona mokolo ya lelo? Wana kuna mpenza tokei na mboka Inde, mokolo oyo wapi Indira Gandhi azalaki élu lokola premier ministre ya mboka Inde. Ezalaki lelo le 14 janvier kasi na 1980. Balandi ya Vuvamu Television, tika ete totombela mpenza bambotama elamu na baye bonso babotama mokolo ya lelo. Tika ete tozonga lisusu na ngambo ya régie mpo ete Vom Television ezalaka na ba surprise ebele. Totala video du jour nini oyo tolengelaki mpo na bino mokolo ya lelo. Eza pasi bamemi bapoliticien na biso sikoyo na conférence à table ronde, parce que lokola tolingi tokende na indépendance mpo bakende kotia date ya indépendance, sikoyo mindele bamemi bapoliticien na biso na poto, baponi bamusicien awa, et parmi bamusicien baponi mingi oyo baza na tendance ya kimundele lokola Grand Kale en tête na basusu oyo bazwaki. Mpona nini? Parce que même eyembeli ya Grand Kale, bolingo na biso balajwa e, bolingo na biso bachéri e, para para. Donc wana omoni, mais so bazwi motu lokola Lwambo, amonofala mbongo nguluka die esikizemikeya, wana balobi motu wana na bacode akende kobetisa code wana kuna ekobanda olamusa bato. Donc faut bomema bato oyo oyo. Donc omoni ntango bake kuna, mindele nde basaleli bayindo mibeko oyo ekokamba Congo, babengaki yango loi fondamentale, donc constitution à la Belgique mpo na Congo. Le président, parce que na Belgique le roi règne mais ne gouverne pas, alors mpo na Congo le président aussi règne mais ne gouverne pas. Matondo mingi balandi ya Vuvamu Television. Wana bouti kolanda ezali kaka extrait ya mateya oyo Nesongi ya Nzila Mfumu Kusu Kiambu Nzala Mpanda na Ngola azali kokoba kolakisa na baindo, kososolisa na baindo touti wapi, tokomi wapi mpe tozali kokende wapi. Matondo na bino baye oyo bopesaki biso mpenza attention na bino mpona kolanda Vuvamu Television. Tombeli bino lisusu botondi mpenza mingi mpe toinvite bino bokontinue kolanda Vuvamu Television mpo ete bokozala déçus te. Totondi botondi na équipe technique oyo eakompagnaki biso mokolo ya lelo. Na nsima ya kamera tozalaki bongo na tata Nsimba le superlatif. Bango oyo basungaki biso mokolo ya lelo tokomela bino na kati ya bandako mpe équipe technique mobimba ya Vuvamu Television. Biso na bino tokutani na banimero mosusu ya émission mokolo mwa lelo. Konto elamu na mabota ma bino bonso. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo.